Bandeko lobi na zolaki na live ya Henriette Kajinga na kanisa kombwana poto mobimba na mukola lelo toyeba yango bana kini pe obaya na série ya Henriette Kajinga boyebi en tout cas zalaki live moko vraiment kito na zalaka nanga na ba live na mena fenêtre lobi nde na participaki ko participer na participa ki mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonet mbote batoyo balinga karando na ba oyo balinga ka randote mbote ba jeune garçon na ba jeune fille Mbote, banamike, na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, na katia live, ya Henriette Kajinga, na landa kiango e bandeliti suka. Likambo moko ne na kangaki ya très important. Ezalaki pe na suka. Erezma na zalaki ebandeliki suka. Na ba suka ya live na ye Henriette Kajinga. Alobaki domaine na ye ezali medicine. Ye akozonga Congo. Akosepela. Ba pesa yi musala na domaine na ye ya medicine. En tout cas, ya liboso na zaki na surprise, na ye ba ke domaine na ye za medicine. Na ye bi ye zali mingi, journalisme, journaliste. Bon, ba journaliste ya ba medicine pe ba zali. Siko li kamba bien o nga na moni, Azana nou jene eloka liboso. Azana volonté ya kozonga Congo eloka mibale. Ya misatu azali mayele. Azo kipe potote na Afrique. Azo kipe a travaye na santé. Po a chanzango mwamuke. Kote o ya ko travaye. Ako chanze ya Congo mobimbate me. Na ba ide na makamba uke nango, ako ko chanze, ako modifiye ya munene. Pe ya zana ngo si. Yango na tali, na lobi, aza penda na rezo alo babongo. Aza la journaliste, a travaya. Aza na bato ba yebiye. Lelope, ba zali kuna na pouvoir. Po muto bo yebi bien. Boyebi presque na caractère na ye, boyebi comportement na ye. Do muta bongo, tangwa ninga mema quelque chose na mboka. Surtout azala makambo ebele ya malabo. Po Henriette Kajinga, ata mikumi site me tangwa bandoloba, batoyo bayebi ye, bakolobaka malabo na ye. Ma bena ye, en tout cas, toyo kakakote. Wana na kanisa mingi boye biyango. Tangu na zolo ba ma bena ye, na zolo ba ma be. Po bino boko konfondre, histoire amoureuse na emoko, na ma be. Te, histoire amoureuse ezali histoire sentimentale. Ou bien sentimentale, ou bien sentimentale, Bino moko bo korrija ango kaka. Ngana pronosaka tous les langues na loba ango babe. Il s'agit bo comprendre eloko na lobi. Sikoyo na moma oyo. Tozana makambo a minene ya kinaping, ya bopital, ya ba, vanta borgan. Henriette Kajinga ndenge bazabwe
soit bâti na côté médecine. Na kanisa aoya ko lobela biso maloba oyo vice ministre santé aloba kite. Potango bâti Henriette Kajinga na makambo etali santé. Donc faut bâti na ba cabinet ya ba makamba bongo. Ya ba vice ministre ya makambo moko oyo etali santé na biso. Ya ko kontrole l'hôpital, ya ko yeba makambo ebele. C'est tout le kona vandanga na poto soso. Avandi soso na Suède. Pe foko yeba. Aza mwana mwasi moko atanga. Pe a continue ako tanga. Atazo tanga ye moko, atazo tanga na wekol. Le kona tanga, a continue ako tanga. A developa ka connaissance na ye. Donc, tant que vous intéressé, batia na santé, alinga zonga na katia kin, vraiment, azo mérité yango. Pe eko sunga mboka na nango si. Surtout loko la zali mwana mwasi. Mwana mwasi yango pe azali mama, abota. Azala pe en couple, donc, azana makambo eko dominete kwa kende kuna akende makambo susu akomine makambo susu akende forme group na ye les amis de Henriette Kajinga balatile triko simayala ta triko les amis de kinapere ya usalangote. Ako salangote pon experience ya vie azanango. Pe vie na ye eza transparente. Batu oyo, ba vie na bango ekoma transparente. Te banda transparente, banda bazala moke. Po bango, po Henriette Kajinga. Bozo mwona eno, azananu, azajen. Aza mama nabana, mazajen. Siko botala, bane asali na poto, bolongoli, akiti sozo jene. Boke, ba ane asali na television, akiti lisozo jene. Donc, koye bakaka vina ye, banda banda ki television kilelo. Donc, azamu tute ki okende kontrole, oya ko sala nini pona biso, oya ko memani, no. Eloko ko souwete, en tout cas, azalaka ndenga zalaka. Toa bakisama. Malamu. Yango tangu ngana landi. Natali. Bon. Tuba na oso la makambo ya bolingo. Makambo abandako loba. Nazako mona mingi. Na kote maloba. Azo loba bien. Mazako baze mingi. Na communauté congolaise. Pena makambo yo. Yabamur elekaka na Kinshasa. Yango nazaki d'accord na makambo ebele. Mukende nazaki pena d'accord te po. Mwe pena kondane ezate. Nazo comprendre azo lobelango na communauté. Na ba karakter na biso. Menga siko nazako muna. Ezala na bolingo ya basi ya batu mwindu. Tomi bali ya batu mwindu, tomi ndele. Tobe tranje tu Afrique. Nazako muna ekendeke bongo te. Yazana raison parce que yé asala amema vie na désordre te menga na mema vie na désordre yango siko na mona makambo wana donc eza différent eza neti mwana mwasi oya bali ata un jour a déconné ayebika mibali te modèle. Moi, je suis à la vitrine et mi bali. Pour basse, je suis à la vitrine. Mi bali, je suis à foutre pour expliquer ka vina. Je suis pas bon de l'aïe. Donc, aïe biba. Si, na ba catégorie, n'enge mou bali à tout belaga, koleka l'église. Donc, je vais expliquer bino, ma kambwe belé, ou yo yebite.
basi obomunaka basa na vitrine. Eh, ndenge bomunaka batabu fatubali, ugoko sayi jame na bolingo. Ugoko sayi nalika mogote, ugoku misepe nalika mogote, na wetali bolingo. Azo muna mentalita batu tu bazo leka na balabala. Ato zali burkumesta Molenbeek, azo muna yo, ayebi. Siko bogoso anepe makambo itali bolingote, poya muna ka modeli mususu, yoko muna modeli mususu. Eza siko nengi Henriette Kajinga alobela ibolingo. Azako muna penza jiste ndenge zaga na mentalite ya kominote. Nabiso. Do kominote nabiso. Yango ana eza mwa diferan. Me ba Kongole ba Zaire bele. Makambu ya lobaki eza zero fote. Po ba Zairewa eza loza na poto tozali mingi kominotere. Po netinga na zashiko omsel. So na kute na Zairewa au loba. Obunga omona na suna miliete. Toso alobine ta loba. Mawe banda chikala ye moko. Akomaka abwe. Po ayebi moda vinga na zome masusute. Moso pazo zi na imaj, atala ndenge na tambula so inazana nani pene pene. Ngape na mwono na ngamogo. Siko realima so inakute na mutu. Na uchena imaj, bien sirte na uchate. Po na yebi bazo lingaba yeba. Eza clear enet. Pe na kulingate, bakuluka baiba mutango nani apar komona. Da una kuchate, bango ba ukontinye ukansa makamususu, ngape na ukunye usala makamususu. Potoza, ndenye mogo teto vivra kan kominotete, ngana vivra kan kominotete, na banda bongo, banda na zara muke na poto. Na zara kan ba kominote, nyoso. Na zara kan ba feti, nyoso. Na zara kan ba buati, nyoso. Na yoka ka balang ebele na lobaka pe balang ebele atama be mais il s'agit ba comprendre nga Siko Henriette Kajinga alobelaki amour via couple alobaki yango vraiment très bien na ndenge ya national communautaire na international ekendaki na ope bien mais pas comme tel. Ponga na vivrango en pratique. Utabu mwana timukolo na komagi definitivement na couple na mwasi. Makamu na sala yango na peka. Yango peka na zwilango ba problem na makamu malamu. Yango kaka. Na basi te. Na basi loba moko. Yama yele penengi ya lobagi. Ponga bachanga mbeli na mwasi mekota penzate. Macha, na sikiva membeli wane kibayana, bambeli wane kata kambala mwa bavene. Ekota muke, mesuraka na likole, suka na likolo. Memakile bima na yagin hopital. Bon, bandeko, bonne chance na Henriette Kajinga. Aki ndeko sale la biso, mosala malamu na Kongo. Andimia chika poto, pe Henriette Kajinga, azali mutuyo. Bato minene ya Kongo bayebi. Bayebi kapasite na ye. Lokola eza suwe na ye. Eza pe ide na ye. Eza pe posa na ye. Yangwana ka suwe. Ok. Alor posa na ye. Plasi pe zali. Plasi zo mankete. Ezali. Vice ministre sante. Plasi wana bago pe sa wana Henriette Kajinga. Surtout à Rosal, la faute grave. Kaka siko ya, na jie o kako, sope na sixième mois, na jie o go. Ego sale la biso ka bamba kata faute pour la République Mobima.
de place n'est pas au pesa, car si quoi en riet kajing. A préparation en aïe, a zo grade ouana, titre ouana. Ah oui. Ministre de la Santé, bon, soy vice-ministre, y a quoi y a ni la potoa. A au pémanaïa, tokuta naga, nan restaurant. Nanganda, soa sepela nanganda. Ponga, vanganda pe, na kendeke penzate. Na kendeke ndi, mbalamoko, restaurant. Tonganda restaurant, na kokende. Riveria, na kendeke pe, Afrika moto, na kota pe parazara. Aliye mindele, na kota kebele. Bon, botika la malamu, et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Hein? Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix en vous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour la famille de l'Elengyakomba, comme on laisse vivre vraiment, Ramon Lazana, chef de ce qui topo, qui a posé la JP qui a mandat à Ebos, les boss Yanni Armel Danger, donc on va se mettre dans le Moulazaki. Ya boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai, ba boss bazali, hein, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un voisin qui s'est ôté. Donc, on a un collègue qui a été sonné, la petite mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakomba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix en vous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis Elengyakomba, Congolais TV, vraiment, Ramon Lazana, chef de ce qui topo, qui a posé la JP qui a mandat à Ebos, les boss Yanni Armel Danger, donc on va se mettre dans le Moulazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai, ba boss bazali, hein, ba boss bazali, JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un voisin qui s'est ôté. Donc on a un collègue qui a été sonné, la petite mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bon tébélé, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné, ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengyakomba, comme on laisse vivre vraiment, Ramon Lazana, chef de ce qui topo, qui a posé la JP qui a mandat à Ebos, les boss Yanni Armel Danger, donc on va se mettre dans le Moulazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai, ba boss bazali, hein, ba boss bazali, JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un voisin qui s'est ôté. Donc on a un collègue qui a été sonné, la petite mon boss JP Kiyama, boss des boss.